Na kombo na tata na mwana pena mulimo sante. Toye bantina to tikeli bandako peto ye tina kati na ndako na nzambe. Po tango ya makambo ya minene minene ekoki. Ngai na sepela kateke na tango ngai na zaliko teya batu mususu bakomi konimba. Tango mususu ozalindo kipoloka. La mukaola ndeli kambo yeli awa. Totiki banda kutoyewa na ntina penza. Na telemi awa pona kusaka na time pona teya. Simba Bible. Zala pena kayena yo. Poli kambo tukoloba wa edamu nene. Totanga ki na luyemu ya Dawid. Yantuku mwambe na misatu. Tobandaki na nzela ya libosoti ya mitano. Na yediete tate mulimu musantu azalaki musika alandi yango. Nzembo totangi ezali makasi. Na meditation na abisu ya mokolo mwalelo. Po batu mingi bazaliko bungi sabati. Baperikope ezali mibale. Oyo tokotanga. Yaliboso tokotanga na sango malamu ekomaki Matai. L'évangile selon Saint Matthieu. Chapitre ya zomi na misatu. Matthieu 13. Tokobanda kotanga na verse ya ntuku mitano na misatu. Tina ntuku mitano na mwambe. Na zonge li pariseke mutu nyoso. Asimba baperikopu wana peli bela na mutu. L'évangile selon Matthieu. Chapitre 13. Tokobandila na verse ya ntuku mitano na misatu. Na sima na yango. Tokobiti na ntuku mitano na mwambe. Deuxième perikope pe ya makasi kosakana te. Na 1 Jean. Yambalo tokeina ba écrit Joannique. 1 Jean chapitre 2. Tokobanda na nzela ya zumi na mwambe. Toko kende kusukila na ntuku mibale na mibale. Premier épître de Saint Jean, chapitre 2, verset 18 au 22e. Kasi toke inano na mukanda ya sango malamu ya Matai. Soki tomoni. Etangele ezalibo ina kombo na tata na mwana mulimu santu. Titre na yango yebisi biswete. Batola na Nazalete baboyi Yesu. Omoni ke ezalika mumune. Batola na Nazalete baboyi Yesu. Tobandiko tanga na kombo na tata na mwana pena mulimu santu. Esilisi Yesu masese oyo. Alongwi wanu. Mpe akomi ye na mukili na ye. Na mukili na ye moko. Alakisi bango na biyange nelo na bango. Kino bakamwi. Pe balobiete. Oyo azwi mayele. Azwi mayele na ye. Mpe misala na ye na nguya. Wapi. Tobanda na nzela ya zomi na mwambi. Tango tuza kutanga, yope landaka na Bukedi. Bana, oyo tango na suka. Mpepe la moko, boyoka kete, moteme na Kristo, azaliko ya. Sasa hivi pe, bateme na Kristo mingi, basiliko bima.
Nabongo tuyebete oyo tangu nasuka. Babi maki na kati na biso, kasi bazalaki batu na biso te. Babi maki kati na biso, kasi bazalaki batu na biso te. Mpoete, soki bazalaki batu na biso, nde basili ko umela na biso elongo. Binompe, bozali na epakuli elongwi, na mobulami. Mpe boyebi makambo nyonso. Na komeli binote, poete bozangi koyeba makambo na solo, kasi poete boyebi yango. Mpe poete, lukuta moko te, ekobima na makambo na solo. Nani azali mutu na lukuta? Na tata na mwana mpe na mulimo mosantu. Papa Simo Kimbangu kiangani na memili yongambo. Zamba oyo ngai na koti na bungi. Simba ngai na luboko totambula na yo papa. Pelisa pe mwinda na mona esika na kotia makolo na ngai. Bona kati na zamba yango bankoi bazali banguma bazali biloko ya ndenge na ndenge. Noki makambo ngai na tangi mabongo na makambo na ngai moko. Eza histoire ya famille na ngai te. Papa Simo Kimbangu kiangani, akorde faveur na mwana na yo moko na moko. Akolanda pe akoyoka litei oyo. Ntina wana na lobaki ete, to yake opona kusakana te. Mepona makambo penza, makuhute bipai na yo, okomisa bipai na biso. Elingi kolobete, ataba moni ngai, kendungi mutu atelemi. Yo moko papa mutoko sala musala oyo. Na zongi silo mukumba yango na kombo na tata na mwana mlimo sana. Amen. Na kombo na tata na mwana mpena mlimo sana. Bande kuna ngai loyembo totanga ki ezali ya pas. Israel akutana ki na makambo mingi ya pas na bomo iboye. Me azale ki peko mega kubunda ye moko. Na bitumba. Ezale ya kusimba na maboko. Israel baza kusimba na kubunda. Kobeta pe bibotu. Metala. Yambala o Israel mayele masuki. Alobie yao. Osingi maboko. Etumba ya boye. Yonza mbe ukangi maboko. Etumba ya boye. Nzambe. Olobie te iloko te. Batu bakomiti na pon ya kufinga yonza mbe. Ovani Nzambe na biso est-ce que pona boboto okuhumila boy alors Israel ndenge batu bansu na mukili non nzembo ya isengwe ezali nzembo pe ya pasi ezali bande tokotika tete na biso vande na ye nyembo mutu ya bengeni flamana na mukili oyo kasi ye wana vande na biso elongo tala. Bana mikero kumiko saka nila tate na biso. Ntina totanga ili luyembo oyo. Nzambe, kovanda nyete papa. Biso tuzali kukokate pona kusiporte. Motema ya mutweza muke mingi. Sokyo kuhumela, kino ntango nini ye. Poma be, mabini polele. Na misu na mukili mobimba. Nzambe na biso, ozingi maboko. Te. Tata, Exode 14, verset 14. Tovanda nye, poyoko bunde la biso. Papa biso na yere masuki, bunde la biso. Yango totangi na luyembu ya Dawid. Parce que ataba sakanaka, satana bini li biso rumba. Nzambe avandi. Basimbi ye tina bilamba. Te, c'est impossible. Tina wana, tata li kambo italio. Yomu toko bunde na muyini. Nguya yo tiaki kati na yetela ndenga zali kusala. Ato sio lisuzu te papa. Na kanisi na loyembo, toleki na biso nzamba yoki, mokanda wana ya yemoko. Ndenge to yanga ni batata peba mama. Likamboko teye na kati na ndaku ya nzambe. Yeba yango, longwa na Ancien Testament, tina Nouveau Testament. Likambo ya nzambe tovandili awa. Mutuwa ya bandaki yango kombo na ye Abraham. Abraham,
po azala musali na nzambe likambo ya liboso batinda kie bima na ndaku na tate na yo parce que muto ya kozala musali na nzambe akovanda katikati na makambo ya famili te ya bundreku te tina wan yawe alingati aleti abraham akoma mutu ya sika alobina ye lekleka vatan kenda ba mama pe ba tata metuzaliko kamwa batu mususu balingi bazongi sabatu nandaku na batate na bango oh abraham balobina ye bima nandaku na tate na yotele bima bandeko mayeli ya ndenge nini hoyo yo bandiko zongi sabatu nandaku na tate na yo nini zalikuna nzambe tuza kusambela mosala na ye kolongula batu esika bameseni ame mabango epai mosusu po akomisa bango biloko ya talo tina wan abraham ilfo lungwa na ir de chaldeyen akende sika yawe kotalisa ye akomisi ye citoyen ya sika motu mosusu kasi mutu oyo batu ya ir bayebaki te na ir de chaldeyen ndenge moko biso tofandi awa ndenge israele bakoteki bowumbu babimaki yawe amemaki bango quelque part exode mpo na nini biso tofandi awa mpo bato mingi bazali koyeba te nini wana lingomba eklesia eklesia tala ezali kuru ya munene mpona koyeba lingomba babengi yango eklesiologie tala soki oyebi kodefinir nini wana eklesia dabord ezali bamomi bale esangani ek eza monoko ya grek ek na kaleo ek kozala mosika na kaleo babengaki biso babengaki biso kolongwa na bufami bane yo kotangila yo biso nde makila ya songolo biso tobimaki na fami tokei quelque part esika nzambe aza komema biso tozali lisusu basitoyen ya mokili oyo te nous sommes pas de ce monde di tala église chrétienne esika tozali ezali na makambo mingi soki oyebi mango te noki yo omema mango na ndenge yo moko ozali kokanisela église chrétienne ezali na bizaleli na yango ezaleli ya liboso apostolicité bazwaka bokunzi na makasi te kaka soki bapesi yo omeka te kobima bapake mpona bokunzi to mpona lokumu ilfo bapesa yo kopesa ata oboyi bakopesa yo kaka me tokomi komona bilombe babimi mingi na mokili yo tovani mpona nini nzambe toza koyebela ye ndenge mibale connaître dieu katasarka selon la chair pe connaître dieu kata pneuma selon l'esprit tala motu mosusu oyo avandi na papa na ndaku moko limbisa ngai tata kotalisa mosapi okozwa kaka papa lokola tata nyonso ndenge bazwaka me bapaster bayi baza kosala mosala na mosika a l'intérieur bango bakoyeba nguya ya tato ya vandi awa parce que yo kozwa papa selo la chair noko na ngai tate na ngai mwana kasi na ngai tala biso tozali batu ya libota oyo ya kalakala te lingomba ilfo ezala na apostolicité likambo ya mibale ya lingomba lingomba ilfo ezala sainte
ezali boule lingomba tuza komona oyo lingomba ezali boule koloba te ko kozo majina yo ya kutambulisa lingomba mwa biloko zwa kikuna na pari po ya kutia trouble awa tala lingomba ezali sente ezali boule ya misatu lingomba ezali katolike mo grec katolikos elingi koloba likambo ya mokili mobimba boza komona teke baluba bazali awo baswahili bazali awo bayombi bazali awo minoko nyonso tosangani awo yo ozozwa lingomba fami ke bapesi yo ndringisa te omitangi mpo nazali mwana ya songolo nazwi na ngai lingomba nameme soki nakomemela wapi tala okoki na yo kokitana ndenge tozalaki na batata na biso papa kisolokele papa dia lunga na papa dia ngene okoki nokokitana ndako atikaki to voitire atikaki me lingomba keba lingomba ya nkolo na biso yesu kristo apesi na ntoma wa ye sikisiki simokimbango eloko oyo eza ya fami te oyo nabota minga papa kisolokele ngai nazwalaka lingomba oyo ezali eloko ya kokitana nango te soo yafandi na kiti wa ye nkolo eloko na ye yo kanisi apesaki yango na nani nzambe okoki kolia biloko atiki na meso lokola vandi wana me mpo na lukumu na ye ya bunzambe akokaba te akabile lukumu na ye endie jaloux tala batata mpe bamama lingomba ezali eloko ya mokili mobimba soki yo oyebi teke awa makambo tofandeli mazali makambo na molimo yo koyebisa biso te do ngai sika nazolandela makila me makila motu soki akufi kasi matikali na mabele motu akufi apoli biso toza kolanda molimo mosantu yeyo ayebi wapi aza komema biso tala kolanda nzambe mpo na kolia na komela te noki obima kacher e info kacher alors lingomba ezali katolike lingomba oyo ya mokili mobimba donc soki oza koloba solo koloba na mpwepwe te tatula et puis l'unicité de l'église lingomba ezali moko koluka te oya kokata yango biteni biteni yango elamba na yo papa vandi wana akotala lingomba na mokili mobimba mpo lingomba ezali moko e église il faut ezala mpe prophétique kasi soki totuni mangomba yango yetundi transition oyo soki esili tokomona makambo nini bakoyebisa biso kuna lingomba il faut eyeba makambo maza kuyati po il y a l'église visible et l'église invisible kasi ekomi kala église etisani ya kozwamwa bikedi oke kotafura na ndako na yo bamama mpe batata église il faut ezala prophétique mokolo mosusu ngai bapesaki nga prédication kuna chez les catholiques o mpona ekumenisme te ya biso bango bakeyi kodeklare soki l'an 1999 l'année de la paix o oyo eyebisi bino ke peyi nani philosophie oyo botangaki tala ngai ava na kondima ete kimia eyi soki nayoki papa lokola vandi wana ayebisi ngai papa nu bande kobongama kimia eyi makambo oyo baza kosalama na philosophie ngai na ndima sikawa oyo tovandeli awa ezali sacerdoce royal likambo ya nzambe esangani na luyalo elongo tate oyo avandi wana abengani flama awa
basoda misatu pamba ya mikuse likamoyo nazaku sepela ke même batu ya groupe de prière batusha ka yangote biso ndeto zali sacerdoce royal soki tatana biso ndenga vandi wan aboyili kambo ekotika la ndenga aboyili yango oyili kambo ya mukete utuvandile yao oke kukata nzete no ya pondu komi na mvwala ya lulene nzete ya pondu donc les cambos de vannes les awa et les cambos ya mounene penza ba maman ba tata et puis église chrétienne et les christocentrique christ moutouazana katikat lingomba oyo et les ya papa de lunga na kiangani salomon puisque c'est celui le christ azali libre ya kolobete lingomba na ngai na pesi na yo ndenge apesaki yango na molimo mosantu point bamama mpe batata totangaki na mibeko zumi me mibeko yango eyeli nzela nini vers 1700 avant Jésus-Christ libota na Israël bana ya Jacob bakota kina bohumbu na Egypte pona nzala bande kulikambu ya kulia tile lo ebele bakai bohumbu na tangu kaka hoyo bazako tuli abanga wana papa simo zo pesa batumbongo ya ya zo pesa te ha alo awa lingombe kufi na kena ngesika bazako kabula ha! Batu bakai ebele pona kulia kutafuna ba mama ba tata Israël a oumelaki pendant 430 ans kuna na Egypte. Tala, biso tolobiete, papa Simon Kimbangu Tiangani, salisa biso, bohumbu ya mutumwin, tala kak Israël, 430 ans, bamoni yango mingi. Kasi, biso ba yebisi biswete, mutumwin, ya ye bohumbu, asali yango, pendant 4400 ans, papa. Tirez la lobaquette, les camots ou vannes les oies, les séquités. Portez à la canne, niveau ya koukane sa mouke, niveau ya philosophie mouke. Bisous de vannes les oies. Oye les camps ya kouzele bilaka, tu bonnes les oies de tango moulaï, nzambe yon ya vannes. Ah, tu senga yendre, a yese mi kolona yemo kouse, nrenge yemo kwa yebili lukula vannes wana. Mobeti bali, ye. Batoi basala ki 430 balobete ba humili mingi boko biso tala kaka ndenge tozaliawo batata na biso mingi bavando babimili kaka ndenge wana na ndaku na bango bameleta mai ya kafete papa eske tosakane eske toseka ndenge tovandiawo non ça c'était message ngana lingi mutu nyonso ayoka message oyo soke na kei Natali na wenze, pasteur azako te. Oni, oh sika watozali na prosperite. Ah! Bandeko, prosperite za la kandengoi. Voitiro ye meminga na anatongo, mama moku ya paka, akoti na kofre na liboke na ya pondu. Alalili yango, amibo unguli nukula nguma. Ah! Tala! Eza la bakunzi ya leta, eza la bakunzi ya mangomba, tobo ondela, pasi penza izali. Non, nous ne pouvons pas marcher les mots. Pas si Yakusa Kanate. Mais oh Yakobongi Silabiso, Azaliawa. Soko Yokete, non, il y a encore un charlatan quelque part. Azakunate. Azaliawa. Oh Yakobongi Samokili. Azaliawa. Soki yo yemili kambuya solo. Bona nino kolobe yangona boma, uzakubanga ninkasi. Biso tangu tatia ina matari mayo. Asimbi na libumu na ya ningise ningise atuni biso. Eske binu bo yebi esika ba sore mikuse ba utaki. Bisika na fande kina nabi ya mbuta mutu ya lubili kambe mune. Tala, kaka na mikolo tangu papa le kaki. Na babeku, na sutu kabakeko zulenga mwana mwasi. Azako ya bipa inangai na kolela. Nini, papa ste, milikamu nini? Papa tala yeyo, nani? Papa tala sore ya mkusa zote alanga, na munduki na ye. Oh.
ngai nafunguli misu na sali kutubo inaza kumonera kuti mepona kumonisa ete ngai pe naza kusalila nzambe o isoda ya mukusu ya za kusalila nalobi tomonela nalobi na komo na tata na mwana mulimu santu sore ya mukuse eske uyebiteke ngai pe naza kusalila papa kisolokele papa de lungu na papa de ngenda bango misatu na simoki mbango kyangani eske bango ba pesi yo nzelo ya kutungisira ngai mwana zonga na kan eh bien tangu na silisili bonde lina ngai na pesi ya mai ya nkamba na timu susu na misu na ye tangu afunguli misu ah, papa se akei akei eh. Ba mama, ba tata, papa simo kimbangu kiangani za koleki sabiso tangu ya pamba zalina manso. Tina wana, luyembu wana, ngai natangili ya ngobi sute. Luyembu ya Dawidi wana ya yemo kunzambe. Aka enda tangu wa kuzonga na ndaku, papa tanga, ope sabiso yangu. Mafinga na yobi sito kusiportete. Oyebite. Que batu soki baza kulia malamu te baza kobela bazaliba nefrotique fungula kaka ba radio komono batu bakomi kofinga na nzambe kotuka nzambe pona nini me psychologiquement ils sont malades bisika olela kaba botu liyo est-ce que mwana mukawi bakati mabeli aseka katwa lela c'est normal baza kusilika pona nini nzambe abete kibombe na ye tangu bombe sali bufu naba ipopotami bako mikopote mbamu kombu ya bombe wani resolution kasi ya sukri wana teba tatana ba mama tia vandi wana tangu tobenga makina riyanga ni kune toyoke abandiko bongisa wenili lisusu tia makambu ya mbongu maku ya moto bisika tovande kina bakiti bisuma gestionere mususu esi tangu atele mutoke tigali wana azali komeme lingombe sika yangwe kobongera batu basu bamona bulamu ba mama batata Israel ya solo abimakina bohunga na mobu 1250 avant Jésus-Christ na tangu ya pharaon Ramsès II kombo na yemu susu mene repeta me boyebete nzambe toujours amemaka batu quelque part ba traversa ki na mer rouge pona komoni sete libati sinde bazwaki biso lelo avant ba kobenga yo mundi kasi ilifo oye kulanana okolekela na sena luboko na nguya ya pasteur me luboko wan me c'est la mort okufi pe oseku lisusu na Yesu Kristo mendenge nini bizalili oyo papa simu kimbangu kyangani za kuluka kati na bisu bizalite eske tuzako lingane po yasepe akata mukana mutu wazako yebisa biso ya machi sili bande machi sili vrema kasi tango kukenandako na yoye baradunyo sofungula te oko bete mabakupenza keba kufungula bifungula fungula oko sumuka pona banefrotik bazangi si kwanga na bango ya tsesa balinga kimingi alors nantina wan ba mama pe ba tata soki tokosakana na mobeko to perdre presence ya nzambe kati na biso lelo ndele to vandi awo ngai na kojiko lobeteke biso banso papa simu kimbangu akobikisa biso ndenga vandi wan azali nanu kopona papa tango kopona obose na ngai te kusaka na te azende kuna biso te tala biso ba totikali awa na kati awa totosa tobanga po kopona na ye nano esili te baibakei musika okoyokela mingongu na bango kuna esika mokila esukela awa tokomona bango lisusu te parce que aussi longtemps que resolution etelemi na porte wana muntu akokota waza te parce que esika touti biso bapasteur ti ovandi na tribune ngai nazalaki toujours prêt jeunesse moko bayekula bakati soki basport ni bazali contre le clergé de l'église ti tozalaki kovanda chance résolution etiki biso mwakimia
omoni tina wana ngai nazali kikoteya batate pasteur titovandaka na tribune toyekulaka tosalaka baentrainement ya mbango po il y avait de véritable fou na l'église tala tosakana te papa seri bolamu kasi azali nanu kokontinue kopona asilisi mosala na ye te ntina wana pona mibeko mia ye pona bolingo bwa ye mpe pona misala mia ye aza kosenga pona mokanda ya matai na kati na famille ya bato mingi likambo ya kokamwa ebimi kuna famille ya bato mingi ya bana mingi mpenza moko amonani difere kuna na ndakuwa balobi ete yesu bawangane ye na bato na nazareti bato na ye mpenza tala moko amonani kuna na ndako na marie na yosefe azosala makambo bato banso bazokoka kosala te ata kutu bandeko na ye bazalaki makila ya yosefe na maria bakoki te kosala makambo oyo ye yesu aza kosala il faut toyeba kopesa diference yo sika wa olandi yesu to olandi yuda oyo totangi to olandi simon to oza kolanda jacques ngai soki ngai nakopona bobele ye moko nzambe yesu parce que c'est celui le christ qui sauve bato bainvante théologie oyo ezalaka te e biso toza kolite mpona makila o makila ya nini ngai na ndimaki nakota na lingomba mpona makila tala tina wana nzembo mpo biso tozalaka na basource misato topwizaka kondima na biso bible balogia maloba na bapapa lokola magistere ndenge afandi bo source mosusu tozali na yango banzembo papa aza koyemba nzembo na ye nalongisi lingomba lingomba elongi ewuti na kati na munoku na nkoyi lingomba oyo papa alongisi lingomba tala mbele moko na moko akoya kati mwa eteni na ye banda balabala kikuna letia mirawa onini kasi me oyebaka ngai te papa asali nini alobi makambo ya famille te kasi makambo ya lingomba papa apesi diference biloko oyo ya ye moko na biloko ya lingomba omona esika zwami mabe bakotikala kolinga ye te tala tala kaka eske lelo yo okoki kokende kosalela bilangano na mabele ya plateau baaristote batelemi kuna bato na kopunza biloko ya lingomba babimi na bapake bakokotela wana olote kindiotuke papa simwa ye ote oyo mabele oyo ya biso na konti ya songolo kende na lutendele soki mabele ya lingomba ezali bato na makasi bapunza mabele nyonso okosimba awakolone te nini awa esika ya songolo abongo awa esika ya songolo abongo esika ya songolo abongo ye eklesia azangeli esika ya kolona tekini toyekola filozofi ya tate na biso ndenge azali komema biso sikawa banzambe ebimi ebele me na mukanda na matai bazali kodiserne ke mutu aza na nguya yesu kasi mpona nini simone jacques yuda basengaki bakoma bakriste adjointe bandeko eseke yesu atikaki lingomba na bandeko na ye wana na famille wana eloko ake kokabela na ye petulo petulo yo nde natikili lingomba lingomba yango mpe siege oli ezala na jerusalemu ememami mosika lelo eza na rome kuna kendi kozwa yeko tala makambo ya bonzoto bible aza koyebisa biso na kikongo kiabutuka munsuni insuni kiabutuka mumpeve impeve
ya solo tata simu kimbangu kiangani lukula za linzambe ako kabula na ye pouvoir na ye na mutute ye moko c'était un dieu jaloux mwana na ye azalaki koboko la kuna na ndako kombo na ye Lucifer mutema moto moto kuna na lola azako yeba position ah sema na tata nzambe tango mzoto ngaye sema na tata nzambe sema na bandeko babeku na babeku po sema na tata nzambe yaza Nini yaki? Tata yebi seke, yobi tuna tuna na makambu, sika wa makambu wana, mwana mutuwa yebi makambu wana. Mwana? Habangu ye mwana zali wapi? Kende kaka, tiaka ka krrr, krrr, krrr na miri, okumono. Tangu wa kei kaka sala kuwa, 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 adala, tronos, trone, mwana vandi na kiti. Tala, lola izana mabomba mie, Lola, ezana mabomba mi. Avandi, atala pe, nakati na ode, bazingi ye, bazako kengila ye, bazako kumisa ye. Yalo bi bon, akeye simbi, blok noti na ye na mwa agenda na ye. Sima na tata mwana, ngai ya misato, akomi. Bande, nzambe azali endye, qui dépasse notre entendement, c'est l'impensé de la pensée, c'est l'irrationnel, insaisissable. Parce que même Ndenga Vandiwan, a koki komi kabula même en 5 personnes Ndenga Vandiwan, yango bi pali na ye, yoko kena na ye. Babengi yango, ibiquité. Ba mama, ba tata, muti agenda. Asokeli wana teke kutuna lisusu. Balobina yeke mayoyi kutumbo la sikawa. Ezali makambo ya hagios pneumatikosi, mulimu musantu. Abeti mabaku bandeku, ngai na kanisa kina agenda ke ngai mutu ya misatu. Nzoka ya misatu wazali, ngai na kutosa yete. Tala! Papa ya ngenda late ki chaussette bibale ya couleur différente na nzoto na yemoko sikawa olimboli maram na bulamu na mabe eko hute kaka na sena makuru na ye ndenga telemi tala sokio meki kotele mila mulimu musanu esili ya bwakiyo Kolanda koseka ya papa simu kimbangu kiangani te. Banga ye. Oyo nde kute. Na kanisi kuna na matadima yote atamu kwa zako yebi sangaye. Ah, ngayi na papa simu tu zana kina bisu koyokana. Tangu wana na yeba kiyete. Azali volontari ya makasi. Mede pwisika wana de kufiri ye ngayi papa za kamaradi na ngayi te. Tika na banga ye. Ah. Mutu ya buwaka kili ziferi yeyo. Bumoni sate nendega kangelu. Alangui na lutoko. Lucifer alangui lutoko. Pona presence kaka ya tatu ya bandiawa. Kofinga ipai. Kotombuka ipai. Nakobo mabatu ipai. Tala. Biso toko sale. Bobele ye le Christ. Ba adjoint. Ba Christo yebele. Tuboyi. Parce que famille ya Yesu tomona kiteke ba Kristo ibabima kikuna batube ba mito mito bali bande kuna yeme pouvoir ya boy vraiment mtu waza kuseku saibembe sika watotuni bayi bazaliko créer bimbundu mbundu tangu ba kuseku saibembe basala mise en scène te poya seku sakibembe bisto vandi na yao soki ba kusala mise en scène Boye bete muwei azala kamutuma kasi. Emo. Ose kusaye. Ozo sakane. Kuna bafandi bali ya kwanga na bango bafandi. Basakana na bango. Tina wan. Ete soso la tangu oyo. Batu mingi nzoka ndeba zalika kaboyi. Fasili pona kumema bagoe. Oh, na kanisi meme nga inrungi soki na kosi batu kebula adegape balandiga. Ngai na kote kina na lingomba oyu, kwa papa simu kimbangu. Ame mangai na lola, abiki samulimu na ngai.
Bongo ngaba teinga ke soko moni luvumbo bongo la yenzambe. Wana za idolatrie. Ozako fuke mele bilili ngia tata. Wana bilili ngite son des images. Ozako sosule nzambe te. Osangisi nzambe. Na bilili ngi. Tala, ngai na kedu si batu basambira ngai te. Po nzambe tala ye yu afandia. Yo batu basambira yu yonde nanzika. Na kanisi Christ. Abimi différent na katikati na liboto ya Maria. Pona kusangana na makilate, pona likambo mususute. Mokanda ya mibale oyu ya Yohan. Eza pasi. Alo bibano, boso sula te ete oyu ekomi tangu ya suka. Tangu ya suka. Oh, amemba usika otoko yebe la ndege nini, ke oyu tangu ya suka. Tala. Batu mingi, dabor, boye bete, mutu waya yina ka Kristo akumuna na. Mutu moko. Ye moko wake hiko korize na seke, hey, azali ye moko te. Ondire tangu aloba kiliboso, alate kiba linaite te. Tangu wake koverifye, banti Kristo ibaza ibele. Bongo ba uti wapie. Bolobi, waka seba uti kati na bisute. Abongo titu zana kiko fanda na bango. Basi bisu kanisa kiko bande kuna bisu. Bande kuna bisu te. Tango oyu. Oyu afande Kristi te. Me agios pneumatikos. Mulimu musantu avani. Bayi basu baza kutombukela ye. Bozu wababiki boko makombo na bango. Bazaliba pneumatomakoi. Bayi batombo kilaka mulimu musantu. Umoni kombo na bango. Soki azali moko, azali pneumatomakos. Kazi ba komi ebele, baboyi, ba mibeko nzamba zali kotia. Tala, soki bomoni, muto ya pengui, azongi, bubete maboko. Eza facilite. Pobat, soki bakei, ba komi na point de non-retour. Poba kalikile ebele na bajenda. Soki na zongi, na kufuke melaye. Bande, wakufuka. Mbo, soki pena zongi. Eske ngayi mtu na kujere. Tala, likambo mususu teza kusala pasi kwanga ya tesa. Papa abotu likwanga. Soki makambo ya nzambe, mbele batu bakufingi Yerusalemi te. Yerusalemi, ofinga, otiwala Yerusalemi. Hekuna iloko nini zalikuna. Yerusalemi, esika nzambia vandi. Esika banjolu bansu bavandi. Esika basantu bansu bavandi. Eh, kuna Yerusalemi. Eloko mako zalitu. Sika wata, sika wa iloko, wape sike zana iloko. Oena veni kalamu. Ah! Ataba kosaka. Tala, ba mama, ba tata. Ebele na batu, ba milongoli na liste ya Yerusalemi. Balobi, maye, wabango maye wane zana tina te. Maye wane, maye wane, bandeko. Kimbangisto batu la ye maye na ye yankamba pebo yokani. Ah! Kimbangisto, azangeli maye yankamba, bo yokani pena ye. Ata okosaka, omwewolo kananu ya vango kosa ye. Ngaye tikali mokena lingina kena na Yerusalemu naba biru na ngaya mai. Fona toka. Papa lobi, botoka tango oyu. Mikolo miko yabo kubandeko zwa mai wana na jeton. Donk na tango wana, ba mikanu ya minene minene, ya tata hagios pneumatikos. Wana sila kiko kwe. Po, azako memabiso tikali mokeba simba bisu na bilamba. Sumba ka shemizi ya kaki ya makasi. Po, di persone bakuwela yona ilamba. Kende kotali sa nzami, toke kotali sa papa kule na kama. Mesoki shemize le mbitangu bakuzi, nokio tambu la mkongu libanda. Nzembo yenu sibiso, siba fiba tambi zenu. Antuka ekselopori, likambo moko lobaki, lingomba ayoka. Vo uvangila jomu kiako lendo, pesa re reponsi. Bula nda nzembo. Kizowa. Kingito na kia.
soka. Ngai na yoka kimokolo mosusu papa za kolomete. Mama na bino ibo za ebingate. Parce que connaître et connaître. Connaître kata sarka. Me connaître kata pneu. Dire ça tantôt moi. Lelebo. Covane la mac. Ozui lia kitoliki ya aigle mbemba otilie. Ozui lisus lia ya libata otilie avandela.
maki wana makopasuka soso asala ka 21 jours soki maki wana bana mibale wana babimi na mwango nga bakotambula sima na mama na bangwa me mwana ya egle ako bande ko comprendre kinga ya wana zamupa awa awa te awa awa te soki ya mekiko yoka penza mongongo ya mama na ye egle mwana ya egle aponyo kialani tala mwana ya libata ako kufu la kaka bidoko bizana se awa kasi egle makani sina mama na ye na kombo na tata na mwana pena mulimu santo amen totele matobonde Notre Père qui est aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne nos offenses, comme si nous pardonnons à ceux qui sont offensés. Ne nous soumets pas dans la tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartient dans tous les siècles le règne, la puissance et la gloire. Amen. Mama ya mabota okomo misatu ya bule okomo ya tata ya mwana peli mosatu wana kwa kuma zami nzami mokire likolo pese azali na mbule hizo ya kolata nzutu zami mbule yako sosili sabikire mbule yi soki azali kate na nzutu ya wanzani kakulete alati nzutu azali kate na nzutu mkono ya ikike ine Kinshasa, bali ya mapambo, oye! Bali ngami na tete ni mosantu, oye! Boya kozala na, pesa ba mongote, sima tukoluka pima ye makoloba, ese mutiese ndete! Ezali ndako ya bati ya mafundu
qui à vous déjeuner.
Tami bongise te pesa bote alo kumu mbote sengo. Na kolona yango tateli musatu, okombo misatu ya bulo, okombo ya teta. Ya mwana. Yeni musatu. Kimbangisme, oye. Kimbangisme, oye. Kimbangisme, oye. Kamba, oye. Kamba, oye. Kamba, oye. Kinshasa, oye. Kinshasa, oye. Kinshasa, oye. Eunwe. Embassy. Imen in langa. Mwanape tatamoli mosantu. Tolandi matei na bisu. Bino mozako banga. Nzambe azali. Eza boyete. Kasi tolobi boyeto zongisa te. Ataba fingi. Atabalobi. Tozongi sa? Yeah. Aona telemi. Nazali fixi, no? Yeah. Obie sika yo vandi. Obwa ki otali likolo, obwa ki soye. Eo kele wapi? Yeah. Laksiete. Bango ba utakiawa. Bango ande baza kufinga. Baza kolo. Tolanda? Tolanda te. Togolanda te. Pamba te un jour bako zonga. Na 21 oyo nyonso basalaki na tata Smoky Mbambo. Azongisaka? Yeah. Ebongonga na zongisa? Yeah. Ekashi. Moye tozongisa eza te. Tosala kaka oyo bazali kotinda biso. Oyo kia, eh? Oyo na koloba. Likambo wana emonanaka pe salamaka.
pona kolaksete nzambe alinga kama la mabete alinga kama lam mibeko eza ya lelote ya kala et comme ami na un roi 13 de 1 à 32 un roi 13 de 1 à 32 nzambe mona kete na petali babungi Mukonzi atindi bikeko nzambe mususu atinda kimuto ya nzambe kende na betali makambo mibale loba na mukonzi osilisi Kozonge la nzela wana te, kolia te, tout droit, bimela nzela mususu. Kovanda te, kolia te, kozonge la nzela wana te, bimela nzela mususu. Oyoki, Auti na bayuda, akei, Alobina mukonzi ke nga batindi ngai oyo bino bozo kosalela yango te nzambe alobi botika mukonzi wana alobi te tika makamu na yo wana alakise musapi soki olakise mutu musapi Après, on a dit que c'était un peu comme ça. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Ponini aboyaki, oyo nzambe alobaki na ye. Oyo motindami ya nzambe alobi. Kino asengi pardon, loboko ezongi. Sikawa mtu wana na cheval akei. Mususu azalaka kuna robinga pe nazali profeta. Mosakoli atata nzambe. Ayoki sang bolanda ye. Tata wana ake liboso avandi. Akitisaka mobeko te akitisi. Boyete Tango bake kozwa ye. Azongi na mutu ya lubi ngai pe nazalo kola yo kasi vanda tolia ye pe avandi asali nini eske bomba ki mibeko esili ya telemi akei kuna akei asili simboka bakutani na mbuta muntu lion abundisi ye akufi Cheval et Tikaliwan, Mutuala Liwan, lui a téléniwan. Nantina Lini, Oyo Valobakinaye, abate la kite. Kasi, Ayoka ki bien, ateinaye, même akamosusu, a salili en hôte. Nzambe ko sepela? Gana robito zongi sate. Na 21 kokwa zongisaki na yete pe alobaki mabete nyonso basalaki ye aza kotala ngai balobi naza zoba nazongisaki balobi ya ngai te ya motu mosusu na botoli nazongisaki nasali nini navandi nanga kaka sikawa bato oyo balobi 26 est égal 1, 3 est égal 1. Ce qui va y avoir que yosa, 3 est égal 1, bah au côté de l'andaku, bah au bétail,
babotole biloko babomiyo biso tozongisa zongisa te nakabinda misisi akufi nani aboni bomiye 26 est égal à 1 poto kaboni nakena luanda namoni mama wana atikali labana na mukumba papa talanga na tikali veuve mbali na ngaba bomakie menga na lubie loko mokote kuna na luanda namoni lisusu tata moko aye babukinga na lokolo ba pardon babukinga lokolo na banani 26 est égal à 1 depuis tozongi bazokote la batu na ndaku ndaku soki ba yebio 3 est égal à 1, par contre, on a un d'accord. Kobote la biloko. Oh, nous sommes avec la paroisse. Ba bomi, ba porte, ba fenêtre, pillage, bambeto, bilamba, mesa, nini, et kei. Pour la nini, tout ça, c'est l'anzam. Mais bisoto, zakotalak. Tovandi calme. Mukonzona lobi musapi yangoi mepo yesonga ezongaka voilà la betali bana ya nzamu sala la bango pasi papa bobe na bita na koloba mingi te na tina matei tozongisa te boyoki eh totale na bango basala oyo bango balingi ataba lobi na radio na télévision na balabala wakuma elau endele bwe ngatu akatula dake endele ngeyi oza kubengala mtu aliboma okolata elamba bi okolongola elamba pona nini différence faisait là. Bisous de vos hommes, Sade. Ceux qui t'ont allé bien, Bango Bautakiao. Bamoni était, Kunane Malam Mouezali. Mais pour Nani, il va se coller la bisou. Bakipe Oya Bango, Kuna va se coller là. Mais Bake, va se coller la bisou sous ma cam. Yangwana, Batan, Nanou. Maté na biso ndege papa pasteur até aqui biso na monique colère ngal bité na petite saye colère ma kasi que tu na una nkomi muzulu que tu kulula que tu sevu sujo mbonye wa banana na kotana merci. Au centre, Mokanza, Mokanda Aliboso ya Bakonzi, Mokapwazo Minamisato, Nzela Aliboso, Kinotoku Misato, Namibale, 1 roi 13, 1 à 32. Yahweh Asundoli Esika Yabosanto ya Bethel. Nzokande Yahweh atendi prophète Moko ya Yuda akenda na Bethel. Akomi kuna tango Jeroboam azalaki mokonzi. Azalaki kozikisa mabonza na mesa oyo atungaki. Bongo agangeli mesa ya mabonza na ndenge yawe ayebisaki ye alobi. Yo mesa ya mabonza. Yo mesa ya mabonza. Yo kandenge yawe alobi. Mwana moko ya mubali akobota mana libota ya David. Kombo na ye ekozala Yoshia. Na likolo na yo mesa, akobomela yawe banganga nzambe ya lokuta. Oyo basale laka yo pona kotumba malasi likolo ya bangomba. Ya solo, na likolo na yo
bakotumba ata mikuwa ya bato. Profete alobili susu boye. Tala elembe oyo, ekolakisaete ezalia we moto alobi makambo oyo. Mesa oyo ya mabonza, ekobukana pepu tulu ya banyama oyo bazikisi, ekopanzana na se. Tango mokonzi Jeroboam, ayoki maloba mabe oyo profete azalaki koloba, pona mesa ya mabonza Betel, alakisi liboko likolo ya mesa ya mabonza pe agangi. Bokanga moto wana, kasi na mbala moko, liboko na ye ekufi, etikali denge wana. Akokaki lisusu kozongi sayangote. Kaka na tango wana, mesa ya mabonza ebukani. Peputulu ya banyama oyo bazikisaki epanzani na se ndenge profete alobaki na kombo na Yawe. Bongo mokonzi Jeroboam alobi na profete yango boye. Nasengi yo soki olingi bondela Yawe nzambe na yo alimbisa ngai. Liboko na ngai ezonga ndenge ezalaki. Profete abondeli Yawe, pe liboko ya mokonzi ezongi ndenge ezalaki. Bongo mokonzi alobi na profete boye. Yaka, tokenda kolia na ndako na ngai. Sima na kopesa yo likabo. Kasi profete azongi seli mokonzi boye. Ata soki opesi ngai ndambo ya bomengo na yo, na koya epai na yo te. Na kolia te, pe na komela ata eloko moko te na mboka oyo. Pamba te Yawe apesaki ngai motindo boye. Kolia eloko moko te, komela eloko moko te, pe kozongela na nzela oyo okendeli na Babel te. Bongo azongelaki na nzela mosusu, alandaki nzela oyo ayelaki te. Prophète abebisi mobeko. Nzokande prophète moko ya mobange azalaki kofanda na Betel. Bana na ye baye koyebisa ye makamo nyonso prophète ya ekolo ya Yuda asalaki na Betel mokolo yango. Pe maloba oyo alobaki na mokonzi Jeroboam. Bongo tata na bango atuni. Nzela nini moto yango azongeli? Bana na ye bake kotuna nzela oyo ye azongeli. Bongo tata na bango alobi na bango. Bo bongisela ngai punda na ngai. Bana babongiseli ye punda. Amati pe akei. Alandi nzela oyo profete ya Yuda akendaki. Akuti ye avani na se ya nzete moko ya monene pe atuni ye. Yo zali profete oyo outaki na Yuda. Yazongisi, ezali ngai. Alobi lisusu, yaka tokende kolia na ndako na ngai. Profete ya Yuda azongisi, te, nakozonga kuna te, ata epai na yo nakoki kolia te, tokomela na yo na mboka oyo. Tokokomela yo na mboka oyo. Pamba te, Yawe alobaki na ngai boye. Kolia eloko moko te, komela eloko moko te, pe kozongela na nzela oyo okendeki te. Kasi profete wana ya mobange alobi, ngai pe nazali profete lokola yo. Angelu moko ayebisi ngai na kombo ya Yawe ete, nazonga na yo na ndako na ngai, po olia pe omela. Nzokande ezalaki lokuta. Bongo profete ya Yuda azongi nzela moko na ye pona kolia pe komela. Profete azwi tumbo ya liwa. Tango bazalaki kolia na mesa, Yawe atindeli profete ya Betel maloba. Pe ye ayebisi profete ya Yuda boye. Yoka makambo Yawe alobi. Yo otosi mobeko
ya Yahweh te. Otioli mitindo oyo Yahweh nzambe na yo apesaki yo. Ye alobaki na yo, kolia eloko te, pe komela eloko te na mboka oyo. Kasi ozongi po na kolia pe komela. Yango wana, okokufa. Pe kutu ebembe na yo, bakukunda yango na simetiere ya bakoko na yo te. Tango basilisi kolia pe komela, profete ya mobange abongisi punda na profete ya Yuda. Pe ye akei. Nanzela, akutani na tambo moko. Yango ebomi ye. Ebebe na ye elali nanzela. Bongo punda na tambo etelemi epai na epai ya ebembe. Bato oyo bazalaki koleka wana, bamoni ebembe elali nanzela. Pe tambo etelemi pene pene na yango. Bakei koyebisa yango na ville oyo profete ya mobange ya fandaka. Tango profete ya mobange ayoki sango yango alobi. Ezali profete ya Yuda. Lokola tosaki mobeko ya Yahweh te. Yahweh akokisi maloba na ye, apesi ye na tambo po eboma ye. Sima alobi na bana na ye. Bobongise na ngai punda na ngai. Babongiseli ye punda. Pe akei, akuti ebembe elali na nzela. Punda na tambo etelemi pembeni na yango. Kasi tambo eliaki ebembe te, pe ebomaki punda te. Bongo profete ya mobange akamati ebembe. Ati yango likolo ya punda, azongi na yango na ville pona kolela pe kokunda yango. Akundi yango na simetiere ya ye moko. Pe bato bazalaki kolela boye. Mawain ndeko na biso akufi. Tango basilisi kokunda ye, profete ya mobange alobi na bana na ye boye. Tango na kokufa, bokunda ngai esika moko na profete oyo. Boti ya nzoto na ngai pembeni na nzoto na ye. Pamba te Yahweh akokisa makambo na ya mabe oyo alobaki na monoko na ye pe na mesa ya mabonza ya Betel pe po na bisika ya kosambela oyo ezali na likolo na bangomba ya ville ya Samari. Tosilisi ndingo wana na kombi ya Tata Mwana pe Molimo Santo. Amen. Gana kupesa kana ngambongo te. Kena somba, na somba pardon milimo ya batu. Pona makamba tata nzambe. Ezali bongo? Yee. Pesa mbongo te. Kambu wana, eza malamu te. Totosa. Profeta wana tosa kina ye. Meloko la kwesa ki mibeko, nzambe apiniri ye. Oyo pe akosa ki ye, abangaki. Apre li wana ye, ekoza la somo. Biso pe foto banga nzambe. Yango tolobi to zongi sa te. Na vente nye ba zongi sa ka te. Kamunyo soye za koleka ye mokwa yebi ndenge koleki selamo. Toyo kanye, eh? Ya mibale, bapa ya wana tuza kukozela baye. Oyu toko pesa ezali program. Bako ya awa. Toko ya mbabango, toko pesa bango mbote. Program na bango, bakene na kama. Tolobete lobi ngaina bango tuzo kende kama. Yapre bango bakozonga mardi. Apre bazongi na bango na Angola. Ngai nakotika la muke pona fete.
y a jeté qui le 24 décembre. Jeté qui oye. Et après, na zongi awa pour la préparation ya janvier pour na kokene na Angola. Toko kende bien, toko kende te. Angola vie. Vola ino kena yi. Poto poto siya kauka wana. Vola ino kena. Alors, à votre vertical. Le programme News tous en haut, tous salés là en haut. Ma camomille est mbongo, ezalité. Mais ma camomille est encore le mbongo. Tu y as gagné, hein? Les lots à la macasse, il a défilé, tous simba 300 francs. Pour essayer de s'abuser, na majoute, na misala, na ma camomille. Les alités que ah papa vous kenne à quelle belle na vous kenne na koya on a kenne Angola pe ah aujourd'hui tout ce qui vient de tang moulaï et ça le rappelle madame te quand ça m'a voulu foutu dit je le vois lui moyo que il congo te vient de nous supporter ni pour rien. Nous avons dit ça, hein? Mon thème fait à la mounène. Oyoki awa l'exakuna. Oyoki le papoy, l'exe papoy. Malgré tout ça, il faut bêta ma, au fingama, mais nous avons dit ça. Gana le bien. Au bois qui soye, et vous kende wapi? Et ça, on a dit la tête. Si kawa toko banda musala pe soki bango baye to kangi to yambi bango to continue to yokani hein to yebe la bango awa bisonyo soki bandani yango to yebite me boye bayete to kenda ki Rwanda to zongi bango pe basengi baya bakende na kamba maregrene na kamba eloko ezalite me bango basengi bakende kamba. Kimbangisme oye! Tosi lisi, na kumbwa tata, mwa na pe, tata mori mosanto. Amen. Ya mwana, peni mosanto.
Prions. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit, nous te remercions, Seigneur, de nous avoir donné cette occasion. Aujourd'hui, ceux qui sont venus représenter le président Dos Santos, ceux qui nous ont reçus à Luanda, spécialement son éminence, le chef spirituel, ainsi que toute la délégation, viennent de fouler le sol de la RDC par Kinshasa aujourd'hui au centre d'accueil pour rencontrer les chefs spirituels et pourquoi pas pour qu'ils puissent aussi se rendre en campagne vers ceux de l'église timoriste. Nous te remercions, Seigneur, de leur encadrer de tous les atouts pour qu'ils puissent.
Santos. Sulwa kanga. Tufuti kila dia. Angola vi! Viva! Angola vi! Viva! Angola vi! Viva! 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 Na kumbe tatamu la pemo limo sante. Ndenge papa robaki. Na baimansu masala wa ambassadeur awa na Kinshasa. Sima angude tokomata na Luanda. Na ambassadeur ya Kinshasa nous demandons au conseiller diplomatique papa José Rodriguez de bien vouloir vous tenir debout. Nous demandons au premier secrétaire papa Jean Baptiste de bien vouloir vous tenir debout. Restez debout. Nous demandons également à papa Agostino Dos Santos d'Oliveira, attaché diplomatique, de bien vouloir vous tenir debout. Et enfin au colonel Alvaro Arthur, attaché militaire en ambassade, de bien vouloir vous tenir debout. Thank you.
bote na kumbia tata hapa na pembuli mosantu. Na kumbia tata, na ya mwana, na ya mwana mosantu. Ubuki kuvana. Ba! Ndingi de la vila rubi sikali kongo matakanjiti. Kimagiz moye! Moko le mousse tout ça qui n'a ton wawa, ton moui tata moko aye. Na chemise, zokande ambassadeur. Aïko isabiso sango ou biso nyonso, to beta ki maboko awa na tongo isaki na kulte matinal. Azongi, babingi en Angola, ou de salaki congrès, ya MP la, pour la kouta la makambe ya politique. Ou na de baponi président Dos Santos, ya kouza la candidat à la présidence. Mais ye, ya soro azali ambassadeur, ya azali doyen awa. Mais moto babaki ouso kinini amati di susu brad. Qui m'a dit noyé? Amati di susu brad. Amati, amati. Tikana auto, tikana no sala. Full stop. Tobe ngana no papa mabiz. Kwa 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 telema. Papa te mi kolonyo se imu tasala kama na beta. Papa mabiz, telema to, mese yomote. Simo Kimbangu Kianga ni oye. Papa Simo Kimbangu Kianga ni oye. Papa Simo Kimbangu Kianga ni oye. Eunwe. Eunwe. Embazie. Nakombwa tata mwana pe tata mulimu mosantu. Tozana mingi te. Et là, tu vois, Sabino, en tout cas, les Cambodgiens sont les Zalaka, Nathan ou Nayango. Tata Moli Momosantu, à la Gissi, Monene Naye, Koya Yen Angola, ma Cambodgiens sont les Sili. Na minute Oyo, na Boloba Mingite, Nazali, porteur et à lettre Oyo, ba membre et à collège. Oyo bazana ngambu ya golf bakomeli papa po bamoni espace ezalite tangu biso tozo luka moya intervention tata nzambe abongisi ndenge na ye alors na bozongi soki papa akomeli bango ngai moko na kozala garant na compagnie lettre wana ti na kati ya golf parce que na mois de janvier papa azali attendu na golf Akola la lisusu na libanda installation te lingomba eza ya biso ba installation eza ya biso donc yango wana to sala makati to cha mabondeli na bandeko na biso o bazana ngola donc bobanga te makambo se sili histoire se sili kimbangiz moye kimbangiz moye alors papa asukisi makambo na ye na minute oyo Eloko lisusu ezalite na uti pe na Belgique 7 jours na sali tous les dossiers sont légalisés na compte à direction ya Nkamba donc mobulu ezalaki na Bruxelles esili lingomba etikali na direction ya Nkamba kaka papa soko akomi ba autorité belge bazo zela signature na ye
asala ndenga salaki na Angola apona nani akotambo salingomba na Belgique matate zali sote donc na sili sibona komba tata ngomba kimangi moye bolandi ete akei no ambassadeur de la République populaire d'Angola, Awa, Boutamoutou, Joao, Batista, Mawit. Et tu es là, ambassadeur. On a été en congrès, na makamunyo sopri tumba bundiawa, à Mathieu Escalier. A combi membre du bureau politique, et puis membre du comité central, Yemela, papa ambassadeur. Kondi monene ya basoda. Ye mutu atinda ki ba avion, kuna baloba ka avion, oye kinda ki na mbanza nkombo. So kutuwa za avion. Eza na mituwe za organizasyon makamono tukena Angola, antuka, boyebiye, baba te mwambona ki nijana ba film, neki papa kenda kutia fleur, na lilita ya mamana ya kufa ki de ye wana. O mwambona ki na film na ratel ki, ye wana zaliao. Ye zali chef d'état major général. Il y a forces armées angolaises, Major donc ma soda nyonso na moto na ye na Angola la 75 ça qui va portugais sikoyo chef d'état major général
d'armée yewana motomwindu bapilo na na tango wana okoko. Este momento é de muita emoção para mim e custam aparecer as palavras para pronunciar o que sinto. Sikoyo ezali momo ya emoção monene. Nazana difficulté on a exprimé, on a ressenti du fond du cœur. No entanto, as minhas palavras vão em primeiro lugar de agradecimento à sua eminência, Papa Simão Kimbangu Kyangani, pelo convite que nos endereçou. Pona yango, parola nangai ya liboso ekende epai ya chef spirituel Simon Kimbangu Kyangani pona invitation oyo apesi biso to ya awa. Em segundo lugar, agradecer a todos os quimbanguistas aqui presentes por esta calorosa recepção que me alegra bastante, não só a mim, mas como também a delegação que me acompanha. Tami Balé, na pesi ba remexema mingi pona ba chrétien oyo bazali awa situ ndenge bayambi ngai na délégation ezali ko accompagner ngai. Nós viemos a convite de sua eminência o chefe espiritual Papa Simão Kimbangu para visitar Kamba. Toye na invitation ya son minance chef spirituel pona to visiter Kamba. Aceitamos de todo o coração e mobilizamos todos os nossos esforços, mobilizamos as autoridades angolanas no sentido de nos permitir a nossa deslocação para Kinshasa e depois para Nkamba. To recevoir invitation na Esengo. Pona yango avant tout ya to mobiliser ba autorité nyonso ya Angola po ba permettre biso ba pesa biso nzila to ya awa na Kinshasa et puis to visiter Nkamba. Gostaríamos de manifestar neste local a nossa satisfação pelo fato de havermos contribuído, ainda que por pouco que podemos fazer, para a unificação da família kimbanguista. E pai, tô telemi. Tokoki koloba que to manifeste satisfaction na biso pona contribution ezala ya moke oyo to pesi na eglise kimbanguiste pona unification. O que existia em Angola em relação à igreja, esta situação ficou ultrapassada e o seu ponto máximo marcou a visita de sua eminência ao chefe espiritual, Papa Simão Kimbangu. Mokakatani oezalaki na Angola, tokoi koloba ezali
dépassé. Pona to sali nyonso oyo ekoki pona église ezonga yangomoko et surtout à partir du moment où chef spirituel yemoko akomaki Angola. De esta forma nós consideramos e estamos certos que sua iminência poderá ou irá deslocar-se a Luanda sempre que achar conveniente e necessário, sem qualquer preocupação. Na yango tokoki koloba lokola kamwa mokakatenuana esili sikoyo chef spirituel n'importe quel moment oya lingi alingi kokende Angola akoki kokende sans n'importe quelle difficulté. Essas são as palavras que eu gostaria de transmitir a todos aqui presentes, em nome da minha delegação, os agradecimentos pela esta calorosa recepção e pensamos que estamos em condições, após termos manifestado este sentimento, de podermos deslocar-nos a Camba sem qualquer preocupação. Oyo ezali kamwa maloba nazalaki na yango pona bino nyonso e na encore une fois remercier ndenge boyambi ngai na délégation avant to kende ko visiter Nkamba. Kimbangisme oye. Oye. Kimbangisme oye. Oye. Kimbangisme oye. Oye, oye, oye. Espoir qui monte et vive qui meurt. Merci. État-major général de l'armée angolaise, camarade Sanjar, na biso to bundaki bitumba contre ba colonialiste to bomba ki ba kombo na biso. Ye azwaki kombo ya Sanjar, abundi mingi, banda l'est, Kabinda, etc. a mérité place wana azali na yangolelo. Kimbangisme oye. Oye. Kimbangisme oye. Oye. Tango ezalaki que papa akende na plus de 500 personnes. Makambo nazwaki na Angola que général Sanjar alingaki atia ba avion na Kabinda. Po ba kimbangisme nyonso balingaki bakende na Luanda ba escale na Kabinda po bakoma Luanda. C'est que Azali très engagé pour na makambo ya église kimbangiste, pour na renforcement ya église kimbangiste en Angola et à travers renforcement ya ba relation entre le Congo et l'Angola. Tobete la yema boko. Papa, ngana yebisaki yo mokolo ba chrétien bayambaki ngai pona ko remercier kamwa contribution na biso ya moke ke mission na biso esili. Tozongisi na maboko na yo ba responsabilité na yo nyonso na responsabilité oyo batata prophète Tata Nzambe apesa yo na maboko. Toyoki papa mabizi makambalobi. Oyo bazalaki na mbilinga mbilinga. Ah. Batali likolo, batali na se, batali na ngambo, bakoti mai babimalobi. E
tobunga kinzela sikoyo tolingi tozoka papa jokela bango na prestige oyo za nango ya munene munene na ba responsabilité oyo za nango ya munene munene mwana soko ya bungi nzela kama taye zongisa ye kokoma bango bakomi ndenge papa mabiza lobi ezali reconnaissance munene lokola papa ebisaki ngai bazonga bakokende kosokola na mai epi tokotala makana bango yango kaka nayaki naloba papa merci beaucoup. Kimbangisme, oye! Kimbangisme, oye! Kimbangisme, oye! Kamba, oye! Kamba, oye! Kamba, oye! Kinshasa, oye! Kinshasa, oye! Kinshasa, oye! Mugi Kongo. Angola, oye! Angola, oye! Angola, oye! Oye, oye, oye! Tuku dia makanda. Yes, indeed. Tozonge la Toyoki Biente. Angola, oye! Oye! Angola, oye! Oye! Angola, oye! Oye, oye, oye! Tuku, Yamakanda, yes, indeed. Maboko! Esengo bie, esengo te! Kiese voka kiese kwe. Tsai bien tsai ve. Tulenda kweto seva. Nakumbwa tata mwana pe tata molimo santu. Tosepeli mingi ya komona batata na biso. Bakomi lebiso awa na Kinshasa. Toyoki maloba na bango ya sukali. Eza boyete, Tozwi ba nouvelle ya kitoko. Tata general asalisaka biso mingi. Ndenge boyoki makambo ba avion wana kosaka na te. Oyo ekotaka soki 300 combien? Mama, ce qui trouve ça, ce qui papa m'abise, combien? Moussousou, oui, ça, moussousou, trouve ça, il y a pessimiste au pamba. Tout foutier, l'autre côté, sans cité, et c'est un bien, c'est un côté. Awa, tolinga qui toque des belles. Programme yezala kete batu nyonso na kabinda. Après kabinda abandi kotinda na Luanda na kacha vyowana. Mono wana yakala ntuvi mbidi. Hey! Oh, nkumbwa tata Simoni Kimbangu. Ntango ifueni.
Papa loba kete to bate la bolingo mibeko na nini? Yema wogele tata général, yema wogele tata ambassadeur. Ntwa tata, ntwa mama, pete la. Sikoto koti na muno kwa mboka. Sala kali kilo yeba suluto lobinini. Mukolo wana ngara loba kete mono mwana kinzinga. Imbangisi mwoye. Nzinga wazinge nki. Nzinga wazinga Kongo. Kuna nangola zinga nde azali kuna. Nakenda kikuna epaya batata bayaminga kitoko. Avion tofutie lokote. Ndako tofutie lokote. Kolia tofutie lokote. Ah! Oh batu andenge wana. Tokosala bango nini eh? Tokobosa na bango na mabondeli. E foto sunga bango na mabondeli. Po esilite. Balobi tokende ya solo. Tuzo kende pa ya ba koko na biso, ba tata na biso, ba mama na biso. Biso nyos to uta wa pie. Biso to lobiete. Mutu soki eza malamu te. Est-ce que vous avez la malam? Oui. Et bongo makolo, vous la malam? Oui. Ah. Est-ce que vous avez comme nini? Oh, ok. Qui est ce ben qui l'ungili? Tobo sana yangote. Tata mabizi alobi, bakobi mukanda, ya koso, senga bolimisi. C'est vrai? Na loba kinini? Na telemi fix. Obisuki ovandi. Esika yo ovandi. Otale likolo. Obwa kisoye likolo. Eko sala nini? Na loba kibia na loba kite? Esiko reponsi yango. Tobo ya bango? Nzambe akosakate. Na loba ki bien. Oyo bakenda ki baza batu na biso ba utakiao. Na loba ki bien, na loba ki te. Angola salimu kanda. Merci. To sepeli mingi. Ndege to pesi program. Na yepisa ki bino ete toza kukende nkamba. Bakozonga mardi. Oye, tikali, ah, kini, yomoko, yebi, eh. Toko sala vye, toko sala te. Bango pe balobi kena janvier, baza koze la biso. Tokene vye, tokene te. Nga pe na senga kiki na wakota tina ba province. Pamba tina province. Tuzana bandimi mingi. Et surtout, il y a un camp. Ce qui va monter, il y a un camp. Boyete, hein? Oui. Ce qui est dans la capitale, dans Luanda, il y a un ticket, il y a un camp. Papa général, il y a un camp. Et si tu as un camp, il y a un camp. Beta Mavoko! Merci de tout, Tata Mawete, qui s'est écoué. Salut, Sadidi.
maonzo tuweni kwa tatanzama. Pika tatanzama, pika kusanisa, kakugana ngolo zampa, katoma kukeba, kayikila mfu. Ye ngolo za sala kisa. Kanungu nina kuna kwa sina. Peto, puna vuvu kieto, munangeti kienena. Nzambika unangaku. Faki. Esengweli kimingi donke. Thank you.
Kimbangiste oye. Kimbangisme oye. Tobombi. Oye tikali tokeno kolakisango wapi nangola. Alors tokopesa bango tango bake nokopemisa nzoto bakozonge la biso na 21h. To silisi na kombwa tata mwana pe tata molimo santo. Amen. Amen. Esengo bien, esengo te.
Thank you.
Bote. Bote. Bote.